Patrick Beckham, l'œil de l'homme, l'œil de la musique africaine, l'œil de la musique congolaise, premier fils ya Light Music et à Villanova. C'est-à-dire que y a Babina Filet, y a ba Ibrator, y a ba Materazzi, y a ba Bébé Bouchou, y a ba Seda Capo, y a na bango tout oyo babima na Villanova. Donc c'est-à-dire Patrick Beckham azosala honneur ya village. Choix. Eza kutu na ba vie te. Ekanga. Ecartonna. Te, kokanga na kocartonner. Album. Ah. Vangu. Histoire arrive. Histoire c'est Histoire ezala ezobeta partout, tozoleka, toza bato bazoka histoire. Oh, histoire anima. Tobimisi kutu totieka na challenge boye, calcul. Histoire eza arrivé te seya. Histoire ezobetama partout. Ba mon ex préféré. Ah. Chacun son préféré. Non non, c'est mon ex préféré. Ya yo za. Non pardon. Asa ngala ko na ex préféré. Aza ya ya bina filet, aza ya Materazzi ndenge olobi nani? Non, aza ya na bango par rapport so totali na génération ya lelo. Omona ba vie na biso ba Fally Ipupa, batiaki ba billetterie. Et puis ba vie na biso ba faire chair de poule, batiaki ba billetterie. Et notre mentor Fabregas Maestro atiaki billetterie na niveau Europe. Na mpiaka génération de Paris. Non, mpiaka te. Mpiaka te par rapport Aurélie, il faut qu'on rectifie par parole na yo, s'il vous plaît. Azalaki na bato te bafingelaka ye ndenge koma lelo bato moko bakoma kofinga po non. Azalaki reconnaissant. Alongwaki lati musique, azalaki élève du maître na ebandeli. Eloko nini esalaki akoma susu? Mais tofandi tolamuki ako baoli kaka bino moko élève comme si je suis erreur. Ah. Bah, deux fois, il a deux fois. Non, il a commis une Deux erreur. fois, deux fois. Maestro, olongolanga moto ya pasi, okomisa moto ya esengo, kolela na nga ye moto ayembango ti makambo ya kokima wana ebanda depuis bafe na biso balwambo Makiadi. Mais ebele na bavoyage moko deux fois successif le roi Fabregas mete. Mais kokima na poto eza te ke Fabregas moto azolinga bamise bakima. Eh, mais keba mpe. Mpe totiango na Genève. Ok, na na Suisse. Suisse. Ok. Donc bato bakodéplace vraiment Europe, donc badéplace Paris, Belgique, baye concert 23 heures bazongi na bango. 23 bazongi na bango, mais kobosana pe te Robino Mundibu po abeta na Pakistan. Robino Mundibu nde nani? Robino Mundibu abeta na Pakistan. Wapi? Na expliquer Robino Mundibu. Ah, Elton, osanga boye. Te, nga nayebi Robino Mundibu oyo animateur. Bamusicien babima, aza père de la nation. Abimisa baleki na biso neti ba Ibrator, abimisa baleki na biso neti babina filet, abimisa baleki na biso neti ba Seda Kapu, baleki na biso neti ba Materazzi, tu vois. Donc asala ba star, aza faiseur de star. Il faut tondima ye, to applaudir mpona Fabro Maestro. Te, nga nayebi Robino Chef oyo ya orchestre na ye. animateur. Orchestre ne komona ngo nini? Animateur ani? Obengi animateur no poil. Il est en train de crier, abwaka bacri, aza collègue ya bachomi, collègue ya baJohnny Mbembe, aza collègue ya bamusabu, aza collègue ya ba ya ba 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 animateur. Ah. Ah oui. Mais oyo olobi ya Pakistan wana la, il faut na vérifier na téléphone na nga par rapport nga nayebi kaka Robino moko tozalaka nde na Congo oyo animateur oyo tobengaka na lingala atalaku. Fabregas Maestro wana kaka na mboka oyo alatisa bato bamaputa baya mado, bino bolata yango te, biso tolata yango kaka Fabregas Maestro wana. So totali bavie na biso Wera, Igo de la Forêt, abimisa baprésident Frère Chair de Poule, abimisa baSerge Mabiala, abimisa na génération otangelanga nani abimisa bato. Lui, c'est mon boss, mais après baluki lisusu bato ya ba deux fois deux fois. Ah, ah oui. Azali mentor to boss na ye? Mentor te. Azala mentor na ye, azala boss na ye. Eh, ah, biso tu mokili ezotala boye, bato ya mayele baza na nsima ya kamera wana bazotala biso, toyebi ke Ibrator ayemba na orchestre ya Fabregas. Fabregas abetaka déjà na Wenge. Nano ebimi ti nakodévoile yango mbala moko te, mais bato tellement bazocomprendre mwa parole wana ndenge ezokendele, bakocomprendre yango un peu de temps. Un peu de temps. Esepesaka makasi kaka mobali ayebaka mwasi ya kobala, kokamwa babali mwasi na ye. Balinda ye. Bumela. Kokamwa. Babali mwasi na ye. Elingi koloba elei coup de chapeau, mon boss, quel que soit ambassade. Malgré ça, daf esalamaki, mais na concert bato bayaki te. Coup de chapeau à toi, maestro. Il faut koyeba mpe bato bayaki te par rapport ya nini. Il fallait apesa bacoup de pouce par rapport ya yaya na bango Patrick Beckham, mais avanda wana azoseka komema deux trois personnes na poto. Est ce que ye si amema ata cousin na ye? Pardon? Ye Ibrator si amema ata cousin na ye? Très heureuse de vous retrouver encore une fois de plus sur notre chaîne en direct Gemidor TV. Abonnez-vous massivement, like, partagez. Kande bosalaka et kosalaka vraiment la vôtre kitoko makasi. Là, j'ai dit un grand merci à tous ceux-là qui sont en train de nous suivre de partout. Apesi mbote mingi na ye moko, le boss de leur boss, le patron de leur patron, Deo Nzinga, le grand archiviste. Pourquoi pas à toi, Héritier Matengo derrière les images, Aurélie Vango. Je te salue aujourd'hui. Na émission na biso Bayebakenda Sango, une émission présentée par la vôtre, Aurélie Vango, la maman des garçons capables, autrement dit, l'ambingazo de la poste congolaise na kwamba pona bino. Dems Elton Mbondo, aza porte-parole ya l'œil du maître, hein, Patrick Beckham, tout ça, vraiment, atolobela pe na masolo ya Suisse yango ti. Toyokaki, toyokaki. Bayi ba concert na poto pe ezongi goût. Tomeka mpe kolobela yango nano na ye avant napesa ye maloba. Merci mingi na yo, Winnie Kambenzi, courage toujours. Winnie Kambenzi, courage toujours ma chérie, ça a toujours été ainsi, ainsi va la vie, zaka makasi makambo oyo oza nango wana ekosimba. Pierre Tokata position kuna na kocomprendre te, neti ka tosepela, neti ka tozela nanu na kocomprendre te. Pour ne pas monopoliser ma parole, le réalisateur le plus intelligent, Héritier Matengo, fongo wana opea caméra, mais Héritier mama naloba na otokotosa te, tout ofona poto na internet pas de Héritier olinga te na ocomprendre te poani. Voilà, la star du moment, bayi ba porte-parole bazalazala na bango, mais porte-parole akosala mosala na ye bien. Jusque là ye na akimi te. Bonjour. Ouais, bonjour Aurélie Vangu Vangustin. Donc bonjour na bato tu bazotala biso na nsima ya ngonga oyo esika ezwami bango. Donc c'est ça, bonjour aussi à notre réal Héritier Matengo, mobali ya taille. Donc napesi basalutation, c'est-à-dire que merci aussi à mon boss Patrick Beckham, l'œil de l'homme, l'œil de la musique africaine, l'œil de la musique congolaise, premier fils ya Light Music et à Villanova. C'est-à-dire que y a Babina Filet, il y a ba Ibrator, il y a ba Materazzi, il y a ba Bébé Bouchou, il y a ba Seda Capo, il y a na bango tout oyo babima na Villanova. Donc c'est-à-dire Patrick Beckham azosala honneur ya village, azopesa vraiment oyo azwa epai ya Fabro Maestro, notre mentor, je le salue en passant. Donc c'est un peu ça. Donc c'est ça. Merci beaucoup en tout cas. Maintenant qu'il y a une introduction na yo, lelo omo olobi na kolekisa yango te, fonga alekisa bilo te. Héritier Batengo ayebi oyo tosala na ye mingi. Oyoki olobi premier fils ya Light Music et à Villanova. Très bien. Ah, oyo bani par là. Donc Patrick Beckham aza yaya ya Ibrator Mpiana qui esali ya passant, aza yaya ya Bina Filet, aza yaya ya Materazzi ndenge olobi nani? Non, aza yaya na bango par rapport so totali na génération ya lelo, omona bavieux na biso baFally Ipupa batiaki ba billetterie, et puis bavieux na biso baFerre Chair de Poule batiaki ba billetterie, et notre mentor Fabrigaz Maestro atiaki billetterie na niveau Europe. Na mpiaka na occasion de Paris. Non, mpiaka te, mpiaka te. Par rapport Aurélie, il faut qu'on rectifie par parole na yo, s'il vous plaît. Mpiaka te, baFabrigaz Maestro baza bato ya koféliciter. Na nini? Tu vois, ambassade epesi ye visa te, mais alakisi de qui est capable en soi, ake Europe mpe aprester, omoni en vrai. Apesa ye visa nini, tandis que babenga yango nini, eloni nani naloba plutôt CV na ye na ambassade ese basi. Non, CV bamisie bakimaki pamba. Non. Moto bamisie bamoni ye na kokima. Non, Aurélie, Aurélie. Bapesa visa. Aurélie Vangu, makambo ya kokima wana ebanda depuis bavieux na biso balwambo Makiadi. Mais ebele na bavoyage moko deux fois successif le roi Fabrigas mete. Mais kokima na poto eza te ke Fabrigas moto azolinga bamisie bakima. Et puis ezopesa ye mpe sagesse, aza papa ya génération na ye. Bamusicien bakima na poto, bamusicien babima, aza père de la nation. Abimisa baleki na biso neti baIbrator, abimisa baleki na biso neti babina File, abimisa baleki na biso neti baseda Kapo, baleki na biso neti baMaterazi, tu vois. Donc asala bastar, aza faiseur de star. Il faut tondima ye, to applaudir mpo na Fabre Maestro. Omoni Fabrigas Maestro wana kaka na mboka oyo alatisa bato bamaputa baya mado, bino bolata yango mpe biso tolata yango kaka Fabrigas Maestro wana. So totali bavieux na biso Wera, Igo de la Forêt, abimisa baprésident Ferre Chair de Poule, abimisa baSerge Mabiala, abimisa na génération otangelanga nani abimisa bato. Na génération maestro fa. Na maestro. Ok, tokende nano. Donc aza moto oyo tokoki koafélicitaka de plus en plus. Ntango tovandaka boye, totala abeta batabita, abeta bamopepe, abeta bayamado oyo esala succès planétaire. Vraiment. Basi nyonso ya minene tokomaki kobenga bango na Kinshasa awa bayamado. To se dévoilaka baface te. Aza moto oyo vraiment il faut topesaka moka koswa, quel que soit ambassade. Malgré ça, daf esalamaki, mais na concert bato bayaki te. Coup de chapeau à toi, maestro. Il faut koyeba mpe bato bayaki te par rapport ya nini. Sola pembe. Na limite oyo Fabregas asalaki wana ya kobeta na Casino de Paris, mwa mpe oyo bato bayaki wana kosepela, donc kofestoyer soirée wana, ezalaki mabe te par rapport ya bei ya frère na biso Mimi Tshikeva, que son âme repose en paix. Ah, donc actualité Mimi Tshikeva nde. Actualité ya Mimi Tshikeva elongaki Kinshasa, ete Europe. Yango efinaki concert. Esalaki ke bato ebele mosusu bazalaki mpe alembi ke akende concert na pokwa, donc etombaki même jour. Tu vois, aza moto oyo faut tofélicitaka na génération na ye, tomona na biso mosusu te. Notre président, mon boss Patrick Bekam, l'œil de l'homme, abima wana na ndako wana. Leki na biso Bina File abima na ndako wana, et puis leki na biso Ibrator. Leki na bino Bina File. Ce sont nos frères, ce sont nos frères. Tout ça, on classement yango bien po olingi tokende yango bongo. Ah ouais. Classement yango bien, ntango oclassé Ibrator et plutôt Ibrator Mpiana, je te salue à passant, mon vieux, zala wana. Patrick Bekam oplace fils de l'homme. Nani abengi ye fils? Yo moto etanke yo aza boss na ondo otie classement wana? Non, même pas. Pardon, pardon. Même soit eza kaka bongo, maestro fo moto abenga ye. Bana Ngola, Gemidor TV kende liboso, avance. Gemidor TV eye na makambo kitoko, eye na makambo ya malonga. Bacomédien nyonso bino bolukaka, baoyo babunga kala, bazali awa na kati. Bamusike nyonso bolukaka, oyo babunga kala, bazali awa na kati. Nyonso tu tozosala awa eza super canon, eza super barbara, eza kosalama kitoko makasi. Bandeko na ngai, papa Deyo Nzinga ozosala mosala yo kitoko. Bobosana te, abonnez-vous massivement, abonnez-vous massivement. Totombola mosala, tokende liboso. Aligo baémission kitoko, bamusique ya kitoko, bathéâtre ya kitoko, nyonso tu ya kitoko eza na Gemidor TV. Bokende mosika te, abonnez-vous massivement, toza wana, let's go. L'initiateur, c'était Yonzinga. Na light music, hein? En soi, eloko nini esali ke otombola Paso Bekam, okomisa ye première fils, tandis ke babina file bazali basala baavocat ya makasi, basala babima na light music, bayima banzela makasi oyo nanu mpe Patrick Bekam asali te? Malembe, yo répondre, nga na opose kaka. Mais bina file asala yango, oboya yango kaka mpoza noka moto ya Patrick? Te, na oboya yango par rapport à te. Yebisa biso monopole ya kobenga Patrick Bekam première fils, monopole yango eza ya nini? Tozotia, nazo rectifier mo mokie parole. Aurélie Vangu, Bina File, ntango azalaki epai ya notre mentor Fabregas Maestro, ayemba na ye bachanson, aza na ye mpe banini na ye, mais na orchestre na ye aza na chanson oyo te abeta koleka Merci Mama. Parce que lelo oyo vangu tobatamaka te, biso mo tomibatamaka te. Lelo so tokomi le 1er mars et le 1er août, fête des parents, bato ntango balelaka, ntango bakendaka bacimetière, batiaka chanson nini? Ya liwa. Mama nanga, mama nanga, mama nanga, mama nanga. To se dévoilaka te. Soki otali challenge, chanson na biso tobeta challenge, Nzambe pardon salelanga ta challenge, eza déjà na bamillion de vues. Koleka nzimba Bina File mpe koleka nzimba Bina File oyo nini bakoa titre nde nayebaka. Mais faut yeba batitre par rapport opesa bato mosusu bamonopole na bémission na biso tozosala. Titre eya kaka, eya kaka Bina File, batitre ba Terminator. Eza na combien de vues par rapport ya challenge? Vocal esala succès. Mama, ezala nzembo nini? Nzembo choix. Eza kutu na bavues te. Ekanga, ecartonna. Te, kokanga na kocartonner album. Ah, vangu. Histoire arrive, histoire. Histoire ezala, ezobeta partout, tozoleka, toza bato bazoka histoire. Oh, histoire ebima. Tobimisi kutu, totieka na challenge boye, calcul. Histoire yango ezo arrive to ese eya? Histoire ezobetama partout. Na nzembo. Ba mon ex préféré. Ah. Chacun Wana kombo. Non non, tika mon ex préféré. Ya yo ezalaka. Wana pardon. Ese nga nakozala na ex préféré. Ex yango moto toyokani te, tokabwana. Mais pourquoi okabwanaka na badio na yo na ndenge mabe? Eh, okabwana ndenge mabe te. Yakenda toyokani te, topanzani. Yango basusu préféré na nga ndenge. Akozala na babolamu te. Non pardon. Babolamu. En fait, babolamu oyo asala yo mpe eza te ke ovandaka boye achaine to nalati argent oyo, ah, héritier moto asombela ngango, azalaka mpe mwa bien. Eleka ti conjugué na passé. Babien ezalaka te. Parce que bien ngo spécial. Préféré bien na ye te. Yo bi bien to bobi ye mon ex préféré na préféré ex ntango bosala ntango bato bekama ndasa nzembo wana. Ah oui. Bino bozalaki nde mpona loba ete arectifie. Chacun son ex préféré, yebisanga oyo ezalaka nani? Que chacun son ex préféré. Bon, yo oza na mutu te oyo reflectaka na ye? Nayebi te soki mabe ya Héritier Makembo. Te, tozosolola. Chacun obi mpe babake faloba take ba ex mosusu bazalaka préféré, je pourrais kondima. Mais yobi chacun, donc mutu nyonso aza na ex préféré. Nyonso oyebi mpango azalaka te. Siko wana wana ozoyebisa biso po caméra eza wana. Oh. Moza mpe na ba ex préféré. Héritier Makengo kuta azala na yango na ex préféré te na vie na ye. Yo mo rapport eza motema na yo, okoyebisa biso te, eza sekele ya motema. Nanga na Héritier na omba tokala ba ex préféré te. Sikoyo yo otia soki chacun a son ex préféré, yebisanga ya yo ezalaka nani? Te, kotana kotana, il faut bana okoyebisa motu te. Arectifie yango. Toza na baamour vrai, toza na basele moment ntango nazobolela yo, ezoboya, eza banzembo na biso. Non, tozongisa yango te. Non, histoire eza na bachanson nango na kati. Ba ex préféré. Ba ex préféré, baamour vrai. Amour vrai ozali bane. Amour vrai eza na kati. Faut ozwa temps ya koyoka histoire ti Aurélie Vangu. Yo ozopesaka tendance ya bato moko. Tendance ya bato moko te, kala makambo nayokaka. Te, koyokaka te, oza mutu ya investigation, oza journaliste. Investigation préféré wana na bete mokolo na moto apati beka explique nga no bien. Ex préféré, nasepela na titre na ya nzembo te. Nzembo nasepela na yango, mais nzembo na bamélomane nasepela nango, mais titre wana ya ex. Héritier Matengo, ozoka Aurélie Vangu. Vraiment, eza biso tokoti, tofandi awa. En tout cas na ofanda pene ebele parce que nazelaka pena question oyo, lisolo no ya Genève ya nini? Ah ouais, lisolo ya Genève eza yango nakataki mwa parole na nga par rapport ya billetterie na génération yango. Omonaki Patrick Beckham après bavie na biso bagrand, ye nde motu na génération atiaki billetterie. Donc toza na trois sortes ya catégorie ya babillet. Bato bazosomba déjà babillet. Combien déjà? Combien de pourcents déjà? Yo okota, nga nakopesa te. So nalobi ya ah te, wana boss. Non, mokili ekóma na internet, mokili ekóma na makambo ya kotala. Soki okoti, yo moko ocomprendre. Ah, Patrick Beckham, salle eza 900 personnes, ateki déjà combien de billets? Donc nga nakoloba ngo awa, bato batala biso na nsima caméra, bakoloba non, Elton Mbondo tellement aza mutu ya Beckham, akokotela ye. Toza na trois sortes ya billetterie: toza na 70 $, toza na 30 $ et 50 $. Bato bazosombaka déjà babillet. Donc Brut Azimakanda, boss. Yango bongo po ani? Awa mpe ezalaka ti. Te, na bino bosali yango bongo. VIP, classe simple na normal. Na normal. Ah ouais. Ah, Patrick Beckham, félicitations na yo, hein. Nakoma ata le roi Elton Bondo po na niveau na génération na yo, pour ne pas mentir, ezala te. Ah ouais. Eh, mais keba mpe. Mpe totia yango na Genève. Ok, na na Suisse. Donc bato bakodéplace vraiment Europe, donc bakodéplace Paris, Belgique, baye concert 23 heures, bazongi na bango. 23 heures bazongi na bango. Mais kobosana pe te Robino Mundibu mpo abeta na Pakistan. Robino Mundibu nde nani? Robino Mundibu abeta na Pakistan. Wapi? Na explique Robino Mundibu. Ah, Elton, osanga boye. Te, nga nayebi Robino Mundibu oyo animateur. Ezalaka wapi? Ora chanter. Oyo olobi ya Pakistan wana, là je ne me souviens pas. Akobeta ye na Pakistan. Nga nayebi oyo animateur, collègue ya Shomi, mais oyo ya Pakistan la, nayebi jeune courageux moko animateur, Robino Mundibu, oyo animateur oyo abwakaka bacri na ye wana. Animateur, cri nini esabwaka? Tokolongola bilamba, tokopepa likolo. Bino oyo musicien. Te, nga nayebi Robino oyo orchestre na ye. Orchestre ne komona ngo nini? Animateur ani obengi animateur no kwani? Il est en train de crier, abwaka bacri, aza collègue ya bashomi, collègue ya bajoli mbembe, aza collègue ya bamusabu, aza collègue ya ba ya ba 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 ba, ba animateur. Ah, ah oui, mais oyo olobi ya Pakistan wana, là il faut na vérifier na téléphone na nga. Par rapport nga nayebi kaka Robino moko tozalaka nde na Congo oyo animateur oyo tobengaka na lingala atalaku. Yeswe. Eh. Yo pakistanais là, nalobi te. Je me souviens pas. Pakistanais olukela baproblème na Robino, azali akobeta nde concert na Pakistan. Te, ye na wana nazoyeba ti information wana nga te. Aurélie Vangu nde moto azoinforme nga ya Robino oyo ya musicien, mais nga nayebi Robino na biso oyo azalaka awa, wayembaka wo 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 wo, likolo epeli moto, tokolongola bilamba, tokopepa likolo. Nga nayebi wana. Eloko esali obenga ye atala soit animateur, mpo kaka atiaka bacri na ye oyo ecartonnaka, yango esali yo. Bacri oyo wapi atiaka? Oyo toyemba wana, eningisa ti. Ah, mais eningisa susi. Banzete eningisa, olingi bato oyebi bango te, ezala bakisasa. Siko biso tozalaka siko bien na biso bien ya Patrick Bekam, l'œil de l'homme. L'œil de l'homme ayembaka, azobeta mpe na batterie, donc toza bien makolo. Fabregas maestro ayembaka, azobeta mpe na batterie. Siko toza lokolo moko te. Siko Robino oyo ya talaku, mabe na ye eza kaka ke aza focus na batterie, baanimateur baye na batterie, azwi yango lisusu, ake esu na ndiai, abwaki yango, donc ezosala vraiment bien te. Il faut ayemba mpe. Neti ye na esayiba. Batterie ya shomi. So otali shomi, napesi mbote kota azali, abwaka batterie ya shomi, batterie na ye te. Bakabolaka mpe na baninga na ye ya batalaku mwa bacri, donc esala bien. Abwaka bacri na ye bien, abwaka bacri na ye bien. Merci beaucoup, merci beaucoup. Tokofanda nao wana te. Nzembo mo ebimi mikolo, nayoka yango challenge esala makasi, en tout cas mpona TikTok esekangi te na bino ete nzembo yango so titre yango ezali, nayebi te, mais Calcul. Calcul, voilà, calcul. Donc Aurélie alandaka na ye mpe mwa biloko, donc mais plutôt l'œil du maître Aurélie Vangu, coup de chapeau à toi, parce que eloko ekangi TikTok ya mikolo yango wana. Ngai aloba vérité, moi soki naloba vérité, nakotaka te, nalobaka vraiment oyo ngai namoni, oyo nayoki. Nakotaka TikTok, namoni ngai na nde bati ezali ya Patrick Bekam. Natali, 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 natali banzembo batiba babiloko oyo nayebi, ministère moko akendaka babiloko. Natala boye, Patrick Bekam, message eza nini na kati ya nzembo wana? Bon, nakodévoile nyonso te na chanson wana ya Calcul, parce que eza na deuxième volume ya disque na biso Histoire. Donc basœur, batonton oyo bazwi vraiment occasion, surtout batiktokers, nasengi bino d'abord merci, merci beaucoup. Par rapport chanson wana eza na kati ya disque na biso ya deuxième volume, nano ebimi ti, nakodévoile yango mbala moko te, mais bato tellement bazocomprendre mwa parole wana ndenge ezokendele, bakocomprendre yango un peu de temps. Un peu de temps. Oyo esepesaka makasi, kaka mobali ayebaka mwasi ya kobala, kokamwa babali mwasi na ye. Balinda ye. Bakumela. Kokamwa. Babali mwasi na ye. Elingi koloba elei, coup de chapeau mon boss. Donc c'est ça, ayembaki su Nzambe pardon, salelanga ta challenge, natala namona bilongi ya bayini na nga. Yo yebi nzembo wana? Oyo basekaki nga na ntango ya pasi, lelo nazwi bango, landalandanga. Ah, l'œil du maître, umela. Mais sikoyo boni basango mpona okaki mwa message moko boye, Ibraton Piana, je salue en passant, ameke mwa koloba, mais tellement Aurélie Vana azali na mwa pongi na capté ton mpena bien. Qu'est-ce qui se passe entre Patrick Bekam na Ibraton Piana? Non, il y a pas photo, il y a pas match. Ah. Bon, mosusu to bacamarade na bango te. Na ndeni? Oh. Vraiment, la vie ya no ya bino nyonso. Biso tokobetaka balepasse te ndenge bato mosusu bayaka na baTV, bazobeta balepasse. Mais mpona bapréparé feti, bazonga. Non, il faut toyaka na lepasse moke, osali ebele. So omoni moto avandi kaka na balepasse, c'est pas bien. Biso toza bacamarade na bango te, baza baleki oyo bazoya na nsima ya Patrick Bekam. Par rapport soki otali orchestre na biso, tosali kaka 3 ans ya pamba. Na 3 ans wana, Aurélie Vangu, tokenda bangola, tobeta na baterrain ya Malia. Nayebi ke okende Lwanda, okotuna bato bana Lwanda wana, terrain ya Malia, okotuna Atlantique, tobeta. Mais bango na babeti yango. La populaire de la poche te salue. Baterrain oyo azoloba babetabeta, nayebi ke ozala na Lwanda. Ah ouais? Tobeta wana Paulo Tudilu, napesi ye mbote, sénateur. Tobeta na baterrain wana, baterrain ya basi congolaise wana tobeta mpe plein. Tobeta Ciné Atlantico na le Genève. 8 mars. Tozobeta mpe na Genève. Est ce que moto ozotanga wana, est ce que abeta déjà yango? Moni eboti jalousie. En fait, il y a un jaloux, jaloux, c'est un jaloux. Voilà, Ibrator. Ibrator, c'est un jaloux. Asali nini pour ma jalouse? Yango tokotali dernièrement. Na la part na de la part na ye, bobengi yango, bojuge yango kela jaloux. Par rapport baweleli eloko te na Patrick Beckham. Ye kombo ezalaka Patrick, aza omo ya boss na nga, mais akotisa jalousie moko kaka ye moko kaka boye pamba boye. Ya nini? Par rapport ya évolution Patrick Beckham, ndenge azo émerger. Ozomona, natalaki l'autre fois na émission ya ndeko na biso, master na nga, Glodi Akina, napesi ye mbote. Glodi Akina, je te salue, mon vieux. Aleki non, komema bato deux personnes na Poto, omemi trois personnes, omemi quatre personnes. Bon, toboyi te ye. Atango Patrick Beckham. Oh. Toza mikolo vangu, bato batala biso na nsima kamera, bazo comprendre. So nalobi komba mutu te, nazoloba komema trois personnes. Bazotune pa Glodi Akina baquestion. Tomoni frère na, excusez, frère na yo Patrick Beckham amemaki bamusicien tour ya liboso na Poto mpe bazongi, azoremema lisusu. Il fallait apesa bacoup de pouce par rapport ya yaya na bango Patrick Beckham, mais avanda wana azoseka komema deux trois personnes na Poto. Est ce que ye si amema ata cousin na ye? Pardon? Ye Ibrator si amema ata cousin na ye? Midor TV. Maintenant, en Point Noir, la mbingazo de votre Point Noir. Cadre kaya mosala il faut tambola. Eh non, ozwi ba image ya koto oyo otiela baabonnés ya Aurélie Vangu, bomona baye bakenda sango Aurélie Vangu mpe na cadre kaka ya promenade ya mosala awa na Point Noir. Bino bomona taxi kaka Point Noir ndenge ezali zali. Donc restez toujours branchés, scotchés sur notre chaîne en direct Gemidor TV. Baminga aza na bino ye na cadre kaka ya mosala na kotambola na kotala kaka nde ville ya Point Noir ezali. Na kotika yango mpo na nga moko te, faut na partage yango na ba Jemi Love kaka nde nalingaka bino makasi. Donc bilenge eza, pardon, Point Noir na valide na vote na ye biso baplace mosusu lokola kaka Kine, mais ça va, ça va vraiment. Gemidor TV maintenant à Point Noir avec la mbingazo de la presse congolaise. On va vo eziki mai na omela elinga te, mai na bango elingi nga te, wanganinga ezikisi nga mongongo, nayebi te boyoka nga po voix ekomi mitrage, ma voix m'a trahi. O ota boye toujours kaka. Eh, eh, eh. Makambo eza ya zando, bon, na kati na Vraiment toke. Du amema ata ndeko na ye moko boye, parce que l'œil de l'homme, Patrick Beckham amema frère na ye te ya famille. Akenda na bahorizon solo. Notre chef, napesi ye mbote, et notre chef fils Lasey Bigouve, napesi ye salutation. Amema ba notre secrétaire Serge Ngumba, amema bato ebele oyo bakenda wana premier tour. Bon, Cindy leki na bino moko boye kuna, komona ezala kuna mwa mwasi moko ayembaka yembaka na bino wana. Na Amina. Amina, je te salue, nalingaki mingi. Amina, napesi ye mbote. Donc nalingaki mingi, je te salue. Sikoyo ntango Patrick Beckham akie na bongo, yo mpe mema ata beti. C'est ça. Ye moko nano akenda Schengen te. Ah, oh, akenda amata avion. Nga nalobi te ke amataka avion te, nalobi ke est ce que amona Tour Eiffel? Yes, ouais. Namona Tour Eiffel. Ah, français. Ezala na France, est ce que amona bambuma ya Belgique? Marcelo Kavanda, napesi yo moto ko tozali Bruta Zimakanda, boss à vie. Délégation ya misala. Te, amona bambuma na Belgique wana. Délégation ya émission te. Aza na souci ya Europe, nayebi te. Yo mona na leader ozwi so opesi nkombo ya leader, est ce que Bekam ndenge aza na kopesa oyo te? Bekam. Beckham nani? Beckham Ferre. Ye Ibrator Mpiana. Okomi Mpiana nde. Yo oza moluba te, okomi Mpiana po wana. Eza ba jalousie moko mal placée. Bakasi nyonso bazala baluba. Wana eza des natifs, outi nango na mboka na bino. Est-ce que biso ti tobotamaki awa? D'abord Ibra nano azwa Ibrahim par rapport ntango bazoyemba na batinel na bango ba matete wana banda koyemba nzembo ya Manda à l'époque. Ah. Ibrahim à l'époque yango bazwaka kombo ya Ibra wana bapesaka ye. Ok. Mais kombo na eza Patrick. Très bien. Sikoyo ntango ozwi su Ibrahim wana ya Manda Ibra olati yango. Et après ozwi su Mpiana. Ya JB. Après ozwa nani? Po mikolo nauti otala ye na bainterview ya komokumisa kumisa kumisa président Fally, nayebi te bango bakomi kaka bongo. Soki aza na posa visa, aye Patrick Beckham akotia ye wana etant que frère. Akomobwaka bwaka président Fally, bango bakomi bongo. Akokoma susu Ibra Ipupa Mpiana. Mon vieux Ibrator Mpiana, je te salue. Mon vieux mara de tata tango, mais je te salue. Ah. Donc c'est un peu ça. Bazala bango bien. Bazala bien par rapport Patrick Beckham, ya na bango. Akoki ko inviter ye pe na Genève wana pour 2 3 minutes aprester na ye. Et c'est sûr. Ibrator Mpiana, étant que mwana matete esprit positif. Eza kutu makambo akolinga kwa invitation ya Patrick Beckham. Eza makambo eza kodimine te. Il faut qu'à présent Fally amema bango. Yesu. L'œil de l'homme ye azomema mpe bato su Suisse. Eza problème te. Vangu eza makambo ya kozala mwana matete kaka te. Esprit nde te. Bongo Fabregas maestro aza nani? Salut mon vieux. Yakoma ignorant. Wana tala vangu omoni nzete oyo ebikisaka wana okomisi ignorant nini? Bino balinga koloba vérité te. Bakataka yango te na tango. Soki alobi na ye vérité okomisi eka ignorant, okomisi erreur du maître, bobengaki élève lobi, lobi obengi erreur. To okompa bolinga moto avouer ka oyo soki elobama avouer kaka. Soki moto asedi alobi ekomi erreur. Alobi nini? Ya pasi, mais osali moto moto alingi na ye yango te. Non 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 non. Silence, les chefs chantent. Ezalaki orchestre nani? Ba vidéo ezali na ba internet. Ah lui c'est mon boss. Lui c'est mon boss. Mais après baluki susu. Bato ya ba deux fois deux fois. Ah, ah oui? Azali mentor to boss na ye? Mentor te. Azala mentor na ye, azala boss na ye. Ah, biso tu mokili ezotala boye bato mayele baza na nsima ya kamera wana bazotala biso toyebi ke Ibrator ayemba na orchestre ya Fabregas. Fabregas abetaka déjà na Wenge. Pas fait na biso notre koko. Ouais, Hugo de la forêt. Bila azalaka pa maestro fa azalaka mentor azalaka patron na ye. Aloba ola bémission il faut qu'on rectifie ka parole wana. Azalaka mentor ndeni. Bano lata teni moko, fa balata teni moko. So balati ba noir noir, Fabregas alata pembe. So alati ba bleu, Fabregas alati rouge en fait, c'est ça. Muto aza mentor na bino bokolata ndenge moko na yeti. Faut bolata ndenge moko na yeti. Nde l'œil de l'homme azalaka wana na podium, chef d'orchestre déjà ndenge oza wana faut pesa teni tokolata lobi ezala rouge rouge. Leader alata ndenge moko na bino te. Fabregas awutaka déjà maison mère. Ayemba bolingo ya Diego, Izi Matondo alinga. Ayembaka déjà na maison mère. Bango bayembaka na batinel. Na ba matete wana. Tango aye na cop yaya naosala album na nga amour amour. Boya ke boyembaka na batinel boye boya bo mettre ba voix na bino. Olandaka Thierry Mugler te. Est-ce que Thierry Mugler alobaka Fabregas aza mentor? Thierry Mugler alobaka Fabregas aza boss na biso. Non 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 non. Biso oyebika oyo toyoka ti. Non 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 non. Nzete oyebikisaka na nkoi na zamba, bakata yango na tango elanga. Ba parole wana siko selon yo Elton, omonaki on ingratitude ou ko orgueil? Eza ingratitude mal placée. Pardon? Ingratitude mal placée. OK. Vis-à-vis ya Maestro Fa. Vis-à-vis ya Maestro Fa. Par rapport lelo ata musique yango ekomi nango na ba dérapage. Tomona président Fally Ipupa. Tango alongwa quartier latin. Respect na vie na biso mopao mokonzi. Très bien. Ata botuni ye oyo bomati bokiti. Non non respect. Na vie na biso mopao mokonzi. Abima wana. Azalaki na bato te bafingelaka ye ndenge ekoma lelo bato moko bakoma ya kofinga po non. Azalaki reconnaissant. Alongwaki lati musique azalaki élève du maître na ebandeli. Eloko nini esalaki te akoma susu. Mais tofandi tolamuki ako bobaolika bino bobengaki élève comme si je suis erreur. Ah. Deux fois, deux fois. Non, il a commis une erreur. Deux fois. Olongolanga moto ya pasi, okomisa moto ya esengo, kolela na nga. Ye moto ayembango ti. Après ayaki lisusu ono ngai nazalaki déjà. Ce sont des deux fois deux fois. Vraiment. Ah oui? Ye moto ayemba maestro alongolanga moto ya pasi. Okomisanga moto esengo. Après te nga nazalaki mokolo na ye déjà à l'époque. Te nga oh, mais bato bazotala biso baza Tu parles la chose et son contraire. Ah ouais, kaka bango moko. Ba deux fois deux fois yango nde ebimelaka mpa na ye moko. Sikoyo yango mona. Ye moko nde asala balongole élève bakomisa erreur. Voilà, yango monaka sikoyo Patrick Beckham Blay de l'homme aza na papa na ye quel que soit partout mabe ezangaka te, toza ba humain. Mais il faut to reconnaîtraka. Très bien. Toyebi ka noyo touta na mosisa oyo. Il faut tolobaka yango. Ata ba ancêtre na biso. Barondotia coup de pouce. C'est ça. Barondotia coup de pouce toboyi te. Est-ce que ozwaki temps ya kolanda concert oyo ebetami oyo ecartonné na internet na scène musicale ya Héritier Watanabe? Ah ouais, nalandaki yango mwa ba partie, hein, mwa ba partie ndenge animateur na ye azobwaka ya vie na biso Werrason. Et puis na vie ndenge amataki podium apesi mwinda, donc vie na ba stratégie notre koko. Mais namonaki yango bien par rapport Hugo de la Forêt aza papa. A valoriser Héritier Watanabe apesi ye mwinda na génération na. Non, il faut yaza papa aza biso tobenge koko. Papa tabolaka ti. Papa azalaka neutre. Papa azalaka na katikati ya bana. Très bien. Par rapport so omoni vie na biso fait recherche de poule. Aza pe parmi ya bana oyo bazala na maison mère, chef d'orchestre ya Wenge maison mère. Fabregas maestro aza pe moko ya maison mère. Deplick Pomba aza moko ya maison mère. Bazosalaka effort mpona kombo wana ezala. Donc sauf que bango bazwi ba mwinda te, mais Héritier Watanabe bazwi mwinda. Azwi mwinda mais na concert su ya awa apesaki ye susu nini mbongo na podium. Omonaki ya bénéfice ya mingi côté ya père po ayebaka valeur ya père. Kaka ye wana babebanaka na père. Toconjugue na passé na minute sur. Voilà. Donc père so azalaka net, azalaka na ye au milieu. Est-ce que Fabregas to totia kutu Patrick Beckham te, toya wana mais Fabregas nanu parce que bino mingi mingi Fabregas Patrick Beckham tolobela bino bien ebonga tozongi na Patrick Fabregas toye na Patrick Beckham po ezala bien ndenge mabe te kozala mabe te eza kaka que boza lignée ya Patrick Beckham. Est-ce que Maestro Fa esi abeta concert abengisa Wera Wera yaki? Réponse eza te. Réponse eza te, héritier Makengo. Makengo, est-ce que Fabregas landanga bien héritier parce que namoni acteur na boyo loba nayebi te ao raisonner to nini. Fabregas Maestro Fa esi abeta concert abengisa Wera Wera ya te. Wana sikoyo eza cuisine interne. Ah. Ah ouais? Est-ce que boyebaki abengisaki vieux ye te? To vieux fala ya surprise. Oh, mais na concert ya héritier ya scène musicale ayaki surprise te. Babengisaki ne sur invitation. Wana yo tozoyebisa ngango. Babi mwana mayele azwaka lipamboli na se ya makolo ya mama na ya tata. En tout cas, héritier Watanabe, coup de chapeau à toi. Kende kaka nde ozokende wana vraiment ekosala o bien makasi. Tokomi na so tokende vraiment na chute. Nayebi te nini mitutu na solo ya Genève. Mingi mingi Genève parce que eza eloko oyo na génération ya Patrick Beckham a osé. Très bien. Il faut féliciter artiste comme tout fait le roi ba Beckham bazo oser, il faut apesa rappel bato mosusu batikali makasi. Ouais, ouais. Mettre ba salle minene bon ba 900 places. Très bien. Hein? Na ba billetterie wana esala Eza ouvert. en tout cas, Ouais, ouais. on va on a bien bon comprendre que la maintenant église au milieu du village, l'artiste a osé, il faut qu'on tire ba coup de pouce pour que ça soit courage. Na yo moto tikali ozoyembaka na batinel wana nga po Elton moto alobi oyo ape osamaka kofi Beckham osala peut-être masolo Suisse nanu bien. Ouais, Suisse, Suisse déjà le 12 awa, le 12 toza na Genève wana. En fait bato basomba ba billet na bango par rapport ndenge ba billet déjà ezokende déjà na kosila. Bato basomba ba billet ba Marcelo Cavanda nayebi ke délégation vraiment ekozala wana na niveau ya Suisse wana. Boss Junior Kwatamaza liseke ayebisaki nga akomema mpe 30 personnes déjà na niveau ya Genève wana oyo bazalaka na base actualité ba président Zoé Yawe base actualité ba MK Kizika patron voyou. Toza na 3 catégories ya ba billets donc 70 euros, 50 euros et 30 euros. Le 12 awa tozozala wana na Genève. Là vraiment, mpona bacontact, napesi nini na biso ya numéro na biso oyo bato balingi babenga mpona ba remarque, moi suggestion, moi dédicace par rapport deuxième volume ezoya. Ligne na biso eza vraiment plus 243 89 71 275 61, 89 71 275 61. Oyo tout bakobenga na kokomisa message epai ya L'Œil de l'Homme, Patrick Beckham. Donc napesi vraiment ba remerciement na ngai epai ya honorable Josué Makuba Eliezer. Honorable, je te salue, hein. Honorable Josué Makuba Eliezer, parapluie ya bachance, napesi ye salutation. Et puis basalutation epai ya Serge Mangala, le patron certifié. Serge Bangala, le patron certifié. Cerveau Elemba, merci beaucoup. Epai ya Rodrigue Matende, ya Mama Aziza Lukusa, le plus nobel de la joie. Merci beaucoup. Merci epai ya Rigen Kwamixage, Bélier Construction, ya baengin, ya batracteur, napesi ye mbote. Faut bwakaka ye. Nani wana? Rigen Kwamixage. Rigen Kwamixage. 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 Ah, Ah, Rigen Kwamixage, Aurélie Vango, je te salue. Baengin tout, bacontainer oyo, donc napesi ebele. Ah, nana wana Alfred Wechi. Très bien. Alfred Wechi. Ouais, Ah, napesi ayebasala vraiment mosala. basalutation. Et puis merci epai ya le DG Serge C Swindanda, les mémoires d'un éléphant. Donc merci Pardon? epai Mémoire ya nini? DG Serge C Swindanda, mémoire d'un éléphant. Mibala yango makasi. Aurélie Vangu. Donc merci epai ya Brita Simakanda, merci epai ya Héritier Matengo, Ah oui, réalisateur moko ya mannequin réalisateur certifié. Certifié, napesi ye merci. Merci epai ya bato tout bazotala biso na minute oyo, oyo bayambi émission. Donc merci na yo ndenge oyambaki nga na plateau na yo. Aurélie Vangu, mwasi ya boya hydroquinone. Na yepso. Toujours. Na rafia na tension na nga. Merci mingi, c'est à moi de vous remercier ya koaccepter invitation ya Aurélie Vangu vraiment na kati ya plateau na ngai ya Beba Kinesa. Les abonnés fidèles de notre chaîne en direct Gemidor TV, en tout cas là vous comprenez déjà que nous sommes arrivés à la fin de notre très belle émission Bayeba Kenda Sango. Mingi mingi bato bakenda sango nde bayaka awa. Tobeti masolo ya Patrick Beckham. En tout cas, Aurélie Vangu, oloba kaka boye, bamusicien totika na orando, totika na badélire ezanga ntina. Botala Patrick Beckham abeta Suisse, 9000 places, 900 places, hein? Très bien. 900 places. Ao osé, bo osé mpe bosala mpe billetterie lokola Patrick Beckham, esala vraiment bien makasi. En tout cas, les mélomanes, bozala toujours wana, bosala Patrick Beckham koleka ta Héritier Watanabe, esala bien, emata mpe sous génération musique. Batika nao mafinga, basala mosala, ezala vraiment bien makasi. Merci mingi na baabonné na biso fidèle, balike, bacommentaire, baj'aime, esala vraiment Aurélie Vango kitoko makasi. Surtout bapartage na bino esalaka ngai super bien. Mon boss Boyendinga, le grand archiviste, le vrai Boyendinga. Aurélie Vango, je te salue. Zalaka, zalaka wana boss, baboss bazala na bango, mais Boyendinga te dis jamais vu. Héritier Matengo, de tous les temps, de tous les jours, et mon réalisateur certifié, zalaka, zalaka wana. Pourquoi pas toi, Terete tokata mwasi oyo aleki ta basheta na elengi, zala wana ma chérie, ekosala vraiment bien makasi. Bavanguski nyonso bolingaka Aurélie Vangu, Aurélie Vangu na bino mpe nalingaka bino. En tout cas, Fred Wechi, de tous les temps, de tous les jours, Fred Wechi ya ngai ndeko, zalaka, zalaka wana. Fred Wechi, je te salue. Bien que mikolo na kozwa mwa coup de téléphone te, kosala nga bien makasi te. Gauthier Ntswa Dilema, mobala mandefu ya pembe original, zalaka wana vie, kolekisaka barigueur te oyo petit na yo. Pourquoi pas toi, Clarisse Vangu de London City? Balobi mwasi moko akanga masolo na kati ya London City oyo nani? Yo nani? Clarisse Vangu nde. Zalaka, zalaka wana, ma tante chérie, le mémé des garçons capables, big de classe à toi. Coco Vangu, autrement dit lipasa ya Aurélie Vangu, na kocomprendre te makambo ngo eke ebongo ndenge nini. Aye Junior Vangu, mon papa chou, mon papa chéri Junior Vangu na kati ya États-Unis, yayo yango wana. D'ici là, portez-vous vraiment très très bien et bye bye, à la prochaine. Oh, l'initiateur c'était yo Nzinga, akanga masolo, la chaîne.